Merci de nous retrouver ici. Nous sommes devant la paroisse Notre-Dame du Congo, c'est la cathédrale. Les fidèles sont venus répondre à l'appel qui a été lancé par le cardinal Monseigneur Mosengo Passigna après la marche pacifique qui a été organisée le 31 décembre, qui a été lancée par les églises catholiques et l'ensemble de l'opposition. Tous se sont réunis ici et la suite de ce développement, c'est dans quelques minutes après la messe. Merci. Extraordinaire du clergé diocésain et religieux à Saint-Joseph. Excellences, Monseigneur l'évêque, chers frères dans le ministère sacerdotal, chers sœurs, commissaires pontifical, chers abbés jubilaires, bien-aimés par le Seigneur, et vous tous, chers amis, je voudrais commencer par un petit mot de félicitations aux prêtres jubilaires. Et je voudrais que nous les applaudissions. Les morts d'aujourd'hui qui ont subi les brutalités policières pour avoir répondu à l'appel du comité laïque afin de prier et de marcher en priant pour réclamer le respect des accords de la Saint-Sylvestre. Ils sont morts parce qu'ils nous rappelaient que pacta sunt servanda. Au moment où nous les félicitons pour leur jubilé, nous leur souhaitons beaucoup de générosité, d'amour et de fidélité dans le service du Seigneur. Que la Vierge Marie, Reine des apôtres, les accompagne dans leur fidélité au Seigneur. Je voudrais vous demander à vous tous qui êtes rassemblés dans cette église, n'est-ce pas beau de voir tant de Congolais réunis ensemble dans l'amour d'un seul pays? N'est-ce pas beau? Bonjour, c'est la Bonjour, monsieur Acture. Bonjour, monsieur le journaliste. Vous êtes le membre du rassemblement. Quel est le but principal de votre participation dans cette messe? Oui, le but principal de notre participation, vous connaissez chaque date, le 4 janvier, nous commémorons le mort, les martyrs qui sont décédés à partir de 1900, dont le martyr de 1992 et du 20 au 21 2005, c'est 2015 ou 2015, oui, et le martyr du 31 décembre 2017. D'après vous, monsieur Acture, la marche pacifique du 31 décembre qui a été lancée par les églises catholiques et toute l'opposition, on a remarqué que la République démocratique du Congo, la capitale, a été inondée par les commandos. Vous, étant qu'acteur politique, qu'est-ce que vous pouvez dire de cela? Non, vous voyez que nous sommes dans un régime là, dictat, et à tout moment, lorsqu'il y a manifestation du rassemblement, et ils ont toujours peur, puisque vous voyez, et ils sont en train de rester là, de gérer le pays, c'est comme des grands voleurs, hein, ils ne veulent pas qu'on puisse les attraper. Alors, quand vous voyez, il y a une manifestation que le rassemblement organise, ils sont toujours mal à l'aise. Alors c'est ça, c'est pour cela qu'ils font tout un effort pour recourir vers l'armée pour qu'ils puissent aussi les protéger. Plusieurs fois, des marches pacifiques ont été organisées, mais rien ne marche toujours. Continuez-vous toujours à penser, à rester dans cette même logique ou vous devez changer encore de stratégie? Non, il y a les marches, quand on dit que les marches, le marche que nous faisons, jusque-là, je pense qu'il y a toujours la réussite. Quand vous voyez, nous, nous programmons une marche et nous programmons une marche. Alors, avec ces marches-là, vous voyez, il y a des militaires partout. C'est quoi? Ça, c'est ça notre fierté et la réussite. Il fallait qu'ils nous laissent, sinon pas la paix, ils devraient nous laisser. Et nous marchons pacifiquement, puisque nous avons demandé de marcher pacifiquement. Alors, c'est ça le problème. En tant que président du AVD, quel est votre dernier message? Bon, le dernier message, je peux copier le message du cardinal tout de suite là. Et le cardinal nous a encouragés. Il fallait que nous soyons un peu sereins pour que nous puissions aller vers la victoire. Alors c'est ça. Merci, monsieur. Ok, merci, je vous remercie. Domi. Un mot. Combattant Totimbala. Keba Koto, yo, Keba Simba. Oh. Président! Ok. Oh! Simba, Simba, Simba. Wapi combattant Simba na kongo bango. Okonzi to kina tamale malembe ko mokonzi to yemba. Mokonzi to kata malembe malembe mokonzi to yemba. Président malembe malembe président kokota nanu ate to yemba. Allo allo. Prison. Misa oyo na mbela ya Église catholique mpona kokanisa bandeko na biso, bakoko na biso bakufa mpona indépendance ya lipanda ya mboka na biso. E na yango wana tosangisi mpe kokanisa bandeko na biso bakufaki le 31 décembre, dimanche toleka awa, à l'occasion ya marche oyo comité de coordination ya laïque babengaki ba peuple congolais nyonso totelema mpona bomoto na biso. Yango lelo toyaki mpe kokommémorer liwa na bango mpo tosenga na Nzambe ayamba bango na esika na ye. Message ya cardinal oyambi yango nini? Oui, message ya cardinal alobi ke esengeli biso nyonso torespecte mai oyo toyokanaki na Cenco, na accord babengi accord ya Saint-Sylvestre. Mais na nyonso wana tomoni ke pouvoir public eboyi korespecte. Alors balobaka pacta sunt servanda, c'est-à-dire mibeko esengeli ezala etosama na bato nyonso. Parce que partout etosi te etali ye biso peuple tolobi elobi nango ndeko cardinal Mosengo, peuple faut etelema mpo eréclame ka application respecte ya mibeko wana bato nyonso mpo mboka ekende liboso. Nakanisi asengi Congo totelema, asengi mpe biso nyonso mpe bolingo mpe kimia. Toza na message ya guerre te. Toza mpe na message ya insurrection te, mais message na ye ezali Congo telema, et surtout Kisasa ngenga mwinda mwinda mwa Klisto. Donc voilà, c'est le message qu'on peut tous capitaliser. Le ministre des Droits humains qui est venu nous libérer à 20h. C'est avant-hier, c'est avant-hier qu'on nous a libérés. Alors, et hier, moi j'étais à la mort pour qu'on embaume. On a refusé qu'on ne peut pas embaumer ce corps. Alors quelle intention qu'ils ont fait pour refuser maintenant qu'on embaume un corps que vous aviez fusillé? Mais demain, est-ce que vous allez baisser le bras, vous allez continuer? Comment ça va se passer? Non, non, non. Non, non, quand je suis consulté, le simple fait d'être consulté, et c'est notre métier, je ne peux pas croiser les bras. Mais le problème qui est là, la famille n'a pas assez de moyens. Même pour ramener le corps à la morgue, je le fais avec mes efforts. Mais pour les amener ici, c'est avec mes efforts. Je les ai amenés ici. Mais pour rentrer avec, c'est avec mes efforts. Alors c'est pour cette raison qu'ils sont en train de demander qu'il y ait une heure un peu partout pour qu'on puisse maintenant nous soutenir comme nous voulons maintenant. Nous disons non, c'est Jacques. Votre nom c'est? C'est Maître Jean-Pierre Okitelmo. Boyebaki ezalaki messe oyo ya ba martyrs comme d'habitude le 4 janvier, et puis na ba martyrs mosusu oyo bauti kotika biso le 31 décembre 2017 oyo mbula oyo euti kosila. Omoni toza na pasi mingi ya ba régime oyo, régime ezokamba kaka. Tozalaki à l'époque na Mobutu, il y avait des martyrs. Awa oyo régime sikoyo etriple vitesse ya nombre ya bato oyo bazokufa. Bon, tokoki kokende mosika te, touti na messe oyo, messe eleki na yango bien, mais avec beaucoup de douleur, puisque eza messe moko touti kokanisa bato batiki biso mpona mboka oyo, bazo se sacrifier corps et âme, vaut mieux akufa de façon que un jour vérité ekotriomphe. Bon, message ya cardinal, comme d'habitude, oyebi, c'est l'église catholique. Église catholique d'abord, communiqué asalaki ya liboso, nayoki motu moko boye ya soki ya wapi azo critiquer, kochrétien discours ya cardinal, qui il était allé trop loin. Effectivement, soki ata cardinal akendeki mosika, pourquoi? Puisque bango baye kokɔta na kati ya église, bamesse, même oyo bazobenga commandant de la ville azokoka koyeba nombre ya bato oyo bakufaki te. Donc on ne comprend pas que nous sommes en sécurité ou bien en insécurité. Un commandant de la ville ya province ya Kinshasa ayebi ata alobi ata motu moko akufaki te. Est ce que ça, c'est normal, ça? Bato yango oyo Kabila azoya na bango, azopesa bango bafonction, bazouta wapi? C'est pour cela nous voulons, écoute, tokende na biso mpe mosika mingi te. Kabila, mandat na ye esi esila, ye ayeba yango, biso tokoreconnaître yango te. Kala mingi te, nous allons présenter un président de transition avec un gouvernement oyo ekozala eza crédible. Alors nde yango biso kala mingi te ezobima sikoyo na tokomobilize population, ni taxe ni nini, biloko nyonso ekomi na gouvernement wana. Tokomona esika bakobanda kotia sikoyo basoda bakende kokanga esika bazofuta bataxe mpo tokende na baélection. Gouvernement ya transition ezoya sans lui, sans Kabila, tozotia président mosusu kuna. Après la participation de cette messe qui a été demandée par le cardinal Monseigneur Monsengwo, la population a répondu à cette invitation, l'opposition notamment, et d'autres partis citoyens de la République démocratique du Congo. Bon, c'est dans tous ces paramètres, le cardinal a lancé un message. L'opposition, l'Église catholique et la population congolaise restent unies et combattre pour la victoire de la République démocratique du Congo. Les Congolais demandent la paix, les Congolais demandent un nouveau président, mais qu'il faut y aller à la transition, que le président Kabila, qui a tout brigué les mandats et qui est maintenant à la fin de son mandat et qui doit laisser automatiquement ce pouvoir et pour que le peuple congolais s'en réjouisse de leurs besoins. Et nous demandons encore à la diaspora de nous accompagner dans cette lutte et la presse. La presse congolaise, la presse extérieure de nous aider, enfin de donner les informations qu'il nous faut et pour aller juste à l'objectif. C'était là l'essentiel de ces reportages. Nous vous disons un grand merci. Merci à Benny Binzou qui était derrière la caméra. Merci à Serge qui est à côté de Benny. Merci à José Macro. Merci à Eric Faka, notre directeur général ici à Kinshasa de Jazz Congo. Merci aux responsables de Jazz Congo, John Moké et Wabasson de toute la diaspora qui se retrouve en Belgique, à Paris, en Suisse, à Brésil, aux États-Unis d'Amérique. Nous sommes avec vous. Nous sommes la voix de Congolais chaque jour au service de la population congolaise, 24 heures sur 24 heures pour vous informer. Dias Congo, c'est notre objectif, c'est notre but pour aller de l'avant. Merci.